Kumikpo, kumikpo, kumabong.
na ibagateke na uzana bomo ipina mona mokolo oyu mboka ekotona na pasi pasi tondio na motema bolimbisi mokonzi olobi eloko moko awa oza malamu mokonzi moto moko takoki koza malamu ntango pasi eza bisika nyonso oyebi ke bibi biso nyonso to na pasi maloba nini ezosala pasi na ngonga oyo mboka eza na pasi motema na ngai ezozika nayebi mpe kuta ata te mpo na nini banzambe baponi baya kotala biso na pasi ya boye mokonzi esengi na ye nazala deja na nzela mpo na kokende wapi kotala liboto ekufeli eza moto nayebi te mpenza mpenza te me nabetelako masolo na ye kasi ekoki kozala nani mimi mwana mwasi ya mpako akufa misu moninga ya titi ozoyeba ye oh ye nini ekomeli ye koyebisanga te kakufi te eza ye te mama na ye nde akufi kobanda mokolo wana toloba mimi atiki nanu kolela te ata soki nakenda ye deja kotala bango ntango mama akufaki esengai nakende kotala ye yango nde nyonso nakosala mpo na ye malamu nakoketika yo mbolombolo boya bobongama bobongama tokende na boye tokei na yango sukasuka azwi kapongi na miso azopema ata kuda azokoka na ye nzoto malamu te me azwi mwa pongi liwa mwama ezotungise makasi eza pasi mama azalaka motema malamu makasi nayebi te soki nakosuka wapi mpe nayebi ke papa aza na posa na ngai nazosenga kaka nzambe apesa ngai makasi ebongi osala na makasi mpo nde sikoyo papa aza na oposa koleka ntanko inso mpe oyebi nakozala no ntanko inskomonaprasiaosange bomoi molai prince ya kosange tika ete mapamboli ya banzambe ezala likolo na bino banso bokoki kotelema sikoyo namoni yo okulutu na ngai tika ete kimia ekota na mboka oyo mwana mokonzi moninga na ngai oyo alobeli ngai na ntina ya mpasi na yo mpe nalobi na ye yaka tokende kotala ye biso banso elongo yo ne mimi naza mpenza honore prince na ngai kasi papa na ngai alingaki aya kosolola na yo esali mikolo ebele papa na ngai azolala te mpona kaka mpasi ya liwa ya mama nasengeli ye bolimbisi mokonzi nango yokinga bolimbisi ya obandai koloba lisusu nini yango nabandaki koloba papa mwaye aya kotala yo eza te mpo azoyoka nzoto malamu te yango oyo ekokuta biso awa
To sepela ki ala la peza pongi. Malam, malam, moko tungi sa ete. Tika ya pe ma pe alala. E senyele ya salisa. Merci moko zinangai. Osa peza mte ma malam. Okondi. Ozana likamusu sokoloba. Na na banza isengeli na tika bino sikao. Obomi tungisa matebotele mabino. Tika ete kimi ya manzambe zana bino. Zamba zana yomo kuzinanga. Je suis un homme de la prince. Oh, prince, n'a pas eu ça, mais la bonne lingo. N'a pas eu la mise sur la yo. Est-ce que Ebi qui est dans le tic à ôté? Osa penza libo ma yo, Ebi. Prince, n'a pas eu le penze kola ki sa yo. Si ka wa ko so so la penza ta on a le bake na sa bolingo na titi. Awa yo pe ko isami. Na yon loko a motu ya oba bengi bolingo. Oh, banzambe. Titi a ko za la penza na isengo ko yo. Eh, na peki si yo. Est-ce que vraiment beau Sanaka? Tant que tu es un prince, na yo? Eh oui! Tant que tu es un prince. Ce qui est un prince, c'est un prince. Mais ah, Zara Bissou Mbale, tu es un prince. Je suis un prince. Je suis un prince. Oh, mon prince. Ni ne sais pas si tu es un prince. Je suis un prince. Oh, Mbazi, oui, si vous avez pas de mal, vous avez un peu de mal. Attends, prince Nangai. Mais vérité, Zaki. Prince Nangai a quoi na bolingo? Djabi. Djabi, vous avez un peu de mal si vous avez un Djabi. Abana kolinga mimi lekima mikolo. Mais si mbagite. Bona. Mimi. Aboya ba mi ba nyoso bando ya ko singa loboko nae. Azandenge mususu. Tang mususu. Mbazi. Na lingi li solo yo esuka entre yo na ngai mutu mususu te. Pe na lingi opesa nga maloba na yo. Presse na ngo ko singa te. Bien sûr. Osa maloba na nga. On a un détail, on a tiré qui prince la bisou. Ah, ils allaient singe ma casse. Prince y'a ses pelina, mimi. Et bon, pour la nidité. Prince la mimi, bakouda y'a destin à bango. Alors, ni ne copexe bango, kobala. Libala.
sambe nanga. Oh. Nango sepete po na bango. Hey. Ou kansate ki na sepeli te. Oyebi. So ki prensi a balie. Ya koza la reine ya mboka mobimba. Na yango. Yango. So ki a komi reine. Ngai na zali lokola ndeko ya mwasi. Pe yope. Oza camarade ya prince pe oza la camarade ya roi. Ndenyo sozo kanisa. E loko na kanisa lisusu. Bolingo na ngai. Prince ayo ki la kayo. E loko tikali kaka babalana. Tala bolingo na ngai. Te. Prince aza lokwa ndeko na na zwa te. Oui. Pe azo zo ana tina makasi. Pe ayebisa nga basekele na ye. Eza malam pona ngai. Sa etoni na motema. Eloko suka na kosala. Eza koboyo lingo sala. Malobani no zo bali susu. Yo moko ebisinga ke presa sepe na mimi. Ya solo. Akangami na kake o babengi bolingo. Nango nyoso ekokomela ye. Etika na maboko ya destine. Nako pousa zwa mokano te. Oyebi. Nako mona yo kala te. Tika nga moko boko kisika kozonga na pale makasa nga wane ko simbate mpate epekisame para mokonzi ya isange kotambula ye moko na bwena kosenga na bino boza ya mwa mosika na kobenga bino soki na yenge na kende. Ma chère, Bolimbisi. Nango, télémane. Bolimbisi pour la motungisi. Et le conseil n'a mon colonanga et sa pesa malam. Et n'a quoi que soit une gêne. Malam, n'a la mouka qui n'a ton alilo. Penami le belingamoko, ou ziga. Kenekota la mimi n'a papa nae. Et zali mosala n'a okoye bandengeni ni batunayo bazali. Pe yango penza ndeloko na sali. Kaka ke nakutaki papa no ye moko. Pe ayebisi ngai ke okendaki